salon ba mama ya Suisse ba mama nyonso na pesi bino lisusu ba mbote pe ki me bisika bozwami na yebiki ba mama ebele ba bengi baza ko s'inquiéter mama benozo lekate na émission na la pera femme kalate ba mama na next week semaine ezo ya bokolanda na bozindo na bolai émission na biso on la pera femme. Il y a un peu de temps pour la maman Stéphanie à Suisse. Maman Stéphanie, je suis à Colina, je suis à Colina, je suis à Maman Nyoso à Suisse. Je suis à témoignage. Je suis à Zamba Kendeki, à Zongé Bissopé, à Kimia. Je suis à Mboli Zambé Ming, à Tourné, à Zosala. Je crois à Zongé à Bissou et puis à Zongé à Bissou en France, à Paris. Toujours dans la musala de Nzambe, to pamboli Nzambe makasi. Alors yango ezaka ka exhortation ya muke ba mama na zaka kolendisa bino ke ngongo tozo kende nango ezangonga moko molili esengeli biso nyonso tozala na se na makolo na Yesu. Tokomi na temps moko ya confusion. Na temps oyo Bible esakola ke lobaki elobike ekokoma na temps moko to banda koluka liloba ya Nzambe oyo tozo sabote yango lelo. Basali ya Nzambe ya solo bakomi lokuta ba oyo ya lokuta bakomi ya solo confusion komi kokota mais na kosenga na bino ba mama esengeli tozala na discernement koyeba wapi basali ya Nzambe ya solo wapi basali ya Nzambe ya lokuta ndenge tozo kolanda ba témoignage ya bande ko na biso na Suisse ba mama ya Suisse bande ko ebele ba témoignage na bino tolandi yango mais ezo sala pasi pe mawa mingi parce que Bible zo ba ke toza la misu me tozo mona te. Toza na matoi me tozo yo kate. Bana na Nzambe sengeli matoi na biso ya molimo efungwama, misu na biso pe ya molimo efungwama, surtout biso ba mama. Biso ba mama tozo bima ba victime na makambo epele. Na bana na biso. Ozo mona. Yango na tozo senga na bino voma ba mama, tote le manalinga ka ko remercier bino. Moi ko pesa bino mwa bambote po boye ba ki mama bena na zali na tiki bino teneti mama mususu abenga ki mama bena tango na landa kayo na yoka kalokola mai ya malili na motema na mateya na ona exotation o pesa kabiso me na zo landa o lisusu te mama te to zali yango moni to sunga na katango nyoso to paske mokubo to zwi eza facilite esengeli ko buka mabolo meme bibe zolo ba ibi ke esengeli na biso to bonde la ka les uns les autres. To bonde la kapona baninga mususu bino bozo bonde la pona biso biso pe tozo bonde la pona bino parce que ekuluso to memi eza tozo ke nango eza nzela molai alors sengeli to sungana ka biso tozo bonde la pona bino bino pe bozo bonde la pona biso donc yango wana nde ezali vie chrétienne toza kobunda nango alors semaine prochaine bokolanda vraiment na émission on l'appellera femme na ba kado nanga euta ki su c'est pas mama. Maman Stéphanie, nzamba kolika susu na koba kopambola biso na émission wana ekozala vraiment béni makasi. Alors to pamboli présence ya mutu na Nzambe ndenge azonge biso na kimia oyo toza na kata Manchester auti Suisse wana bozomona oyeza ba area na biso mboka na biso Manchester nde toutai kozwaye to yambi epe na kimia akendaki na kimia azongeli biso pe na kimia kalapete azozongela bino pe lisusu kuna toujours na kata musala na Nzambe mpona kosunga ba brebi oyo baza na mikakatano na ba réalité donc tozala na connexion tozala na bomoko spirituellement pe physiquement wana mboka na biso Manchester tokosenga pe un jour pe bino pe bolandaka biso tout mama Stéphanie bobeti pe tout na papa na frère na biso monsieur na mona ki na voiture frère Vincent na maman Nelly frère Vincent maman Nelly maman Pauline maman Lila ndé na Genève na Zurich ana na Zurich hein na tonton Joe atindela ba na chocolat tonton Joe to moni ba cadeau ya Sonia otinda ki ya birthday malgré akomi collabo muto katumi. Bon, bah, on va battre un nationaliste. Bon, nationaliste, c'est pas ça qui est nationaliste, mais n'aïe. Hein? Bon, en tout cas, tout le monde a cadeau à biscuit, à bana. Merci beaucoup. Bah, chocolat. Tu remercies Bino. On est venu à la Manchester. On a déjà monté dans un proverbe. Je suis allé à la femme de la Bino. On a presque dans le souk.
On a besoin qui maman Bena na bambo c'est pour nous remercier bino des boyamba qui mutunanzambe le messager proverbe est tonton donc pour la nation à la prochaine occasion merci bye bye yes Nkolo. Donc on a linga peko batisa muke na landi ba témoignage ba maman na Suisse ya solo na ngongo tozo kene na ngoza ba ngonga moko sengeli to pona ba église sika ya malamu o tso sengeli to tokende parce que biso basi tozo bima ba victime ebele oyebi mwasi lobi ko yaki na nzela ya mwasi kufa pe yaki na nzela ya mwasi mibale ebele ba bongwa ma na nzela na basi na bango mibale ebele pe ba kufa ba vie eza ko avancer te a travers basi o ba kwe na basi moko ya mabe yango zo mona ba église oyo ebele tondi na misala ya molili ya bando ki baza ko détruire ko violer bana ko séduire ba mama to fungola misu biso ndenda ku ba famille makambo ebele za kala maboko na biso alors to fungola misu na makambo oyo parce que biso ne tozo kufa ba maladi ebele baza ko kopesa bango ba sirene ba makambo ebele na ba connexion na ba couplement oyo basali ya lokuta bazo sala nango alors toke ba toke balango na beti sete pone la landa ki ba témoignage ya bande na biso na Suisse mais na émission na biso on l'appellera femme de to kolobela penza mobimba to kolobela nyonso Nzambe akansa bino na lingai ka ko bakisa quelque chose wana to sala ke ba to tika mitu na biso te n'importe qui a bonde la po na biso to tika bana na biso te n'importe qui a bonde la po na bango mais to ke bana ko lia ba église ba ko église comment ba système eza ba système o ba zo zwe la batu to boite ba benga ngo agape agape na église fo eza la mais ebele komi ba ebi ke na nzela ba agape ko lia wana nde baza ko séduire ko zwa batu. Alors tout ça là dans ok bah biso bah maman tout que bah pour ébeler tout ça qu'on couvre. Nous avons à quand ça bino message au ekende na mité malabino na esprit na bino pour la corée pour soigner bino. De tout mon ami sous na mbala na sima bye bye.